ndenge na kozala boye ata na moni mutu aleki na meshe ya ndenge nini et tout akanga motema te na mona kaka ke mutu wana azali na numéro moko na elongi na ye azali kotambola na yango ba papa balongola nga pose ya likambo wana ngana bandi kotia mesh kotia plante mais tango nyonso nazali kotia mesh nazali kotia plante sirène nazali koya kobundisa ngai soki na tie mesh lokola lelo bakangi nga lokola lelo et comme à 3e jour te sirène ayi kobundisa ngai ye alati akangi mesh ya molai kokita ti ya wana loketo ya molai makasi tango na monaka ba jeune fille ba maman bazali koleka na nzela balati na monaka kaka likambonga na monaki ba ekarnaka penza sirène mobimba ndena tango wana yazali kobundisa ngai aza koyelaka ngai ye akolata siko ya molai makasi penza kuna na se akolata sapatu ya talon ya molai jupe ya mukuse tia wana mipende manzaka na elokola manzaka ya nkoi manzaka obino bozoko tia oyo mokolo nango azali ya ye ezali timulai boye basile na ye molai tia boye akobimela ngai azolobela ngai eloko ezali ya bino te eloko ezali ya yo te zongisa eloko na biso zongisa eloko na biso pona nini ozali kotia yango ezali eloko na yo te zongisa yango azoya penza azali koya pona kobundisa ngai na moni pe lisusu mwasi wana abimeli ngai alobi yo zoko yoka te tozoko yebisa yo oyo eza biloko na yo te oyo eza biloko na biso eza biloko na bino te longole yango zongisa biloko na biso zongisa biloko na biso na ye kozwana no décision nga na lobi te nakotia lisusu biloko oyo te nakotia lisusu te eleki penza eleki basanza penza eleki eye kokoma na 2009 tokomi na 2009 na bosa na kadati wana te ezalaka le 24 décembre 2009 ezalaka fête ya bana jeteki le 24 décembre fête na biso ya bana jeteki et le 22 décembre nga nakangi meshe nakangi lisusu meshe kaka nalobi nakanga meshe nanga mpona fete nango le 1er janvier bakangi nga meshe et comme le 24 décembre nga nakei na église na sayo makambo naza koloba na kisangani na sayo nakomi na porte pamba te batu bayebi sayo ya kisangani te ezali clôturé sayo mobimba ezali clôturé nakomi wana na porte na portail ya sayo pona kokota na kati ya concession na biso na ndako ya Nzambe basurveya mibale batelemaki wana bapapa surveya mibale batelemi bazali kokontrole bamama nyonso wana na 2009 na Kisangani le 24 décembre toye na ndako ya Nzambe nga naza na meshe na mutu na nga nakangi le 22 nakangaki le 22 nakomi na porte papa surveya wana alobeli nga bi ah mama mutu na yo evimbi boye ndenge nini eza na kati na yebise nga na bi papa na tie mesh na bombaki te na yebise ke mesh eza na kati ayebisi nga alobi mama okokota te kende kofungola mesh na yo po okota oto kotambolaka na yango numéro ya 777 ezali na ba voiture ezali na biloko ebele tokosombaka na ba magasin ezali na yango tozali kosomba biloko oyo ezali na numéro ya 666 mais ezali codé na 777 ebiso pe na mokili mobimba tumonike eningani tokoluka nani Nzambe kaka soki tosenge na tata Nzambe te nani akokitisela biso kimia mikolo eleki napesaki bino nzembo mikili nyonso toyokana tozala na nsima ya nani mabota nyonso toyokana tozala na nsima ya nani
elakisike likambo ezali pamba te ntango wana ezalaki ya Sodome na Gomora ezalaki mpe na Ninive elelo oyo ekomi mokili mobimba nani azolela te nani azosimba motu te po klima ya pasi tokokimela wapi tokokende pa ya nani soki nzambe te solution eza na maboko ya tata nzambe elakisi ete moko kaka ye tata nzambe biso tomoni nkolo Yesu bakoko na biso bamonaki nkolo Yesu bakoko na biso bamonaki tata Simon Kimbangu na ntango na biso mpe tomoni bango misato bakiteli biso papa Kisolokele papa de Alungana papa de Angenda Kuntima elakisike bango misato bakoka balakisi biso nzela ava bakende balobi tolata saki po mopepe ezali koya ezali makasi efo tosambela mingi kambo wana elongwa na kombo ya tata nzambe nkolo Yesu pe tata molimo mosanto esengo omitema na biso kokota na bandako na bino lisusu mokolo mwa lelo tokozongiselaka bino ntango nyonso matondi na espace bopesa biso na bandako na bino po ya koyokaka liloba ya tata nzambe tokozongisaka matondi na oyo nyonso bokosalelaka biso bozali kosabone bozali kopartage po sango ya tata molimo mosanto papa Simon Kimbangu ekende na mokili mobimba pe lisusu na ba espace oyo bopesa biso na bandaku na bino matondi tika tata nzambe a pambola bino ya solo tokutani lisusu mokolo mwa lelo ndenge ezali bomeseno na emission ya mwasi na bonzambe ya solo mokolo ya lelo ezali mokolo ya mateya te ezali mokolo ya témoignage kasi ntango nyonso na emission na biso tokozangaka te kopesa ba verset biblique ezala témoignage ezala mateya ba verset biblique ekozangaka te pamba te oyo tokolobaka tokolingaka tokota na mokanda mwa tata nzambe pona kolakisa ete makambo oyo tozali koloba ezali na kati na Biblia mokanda mosantu yango wana tokozangaka te kopesaka ba verset biblique bino pe na bandako ntango nyonso ntango tozali kopesa ba verset biblique bino pe bozali koverifie pe kotanga yango mpona koyeba soki ezali bongo ezali ndenge wana yango wana lelo ezali mokolo ya témoignage ya solo tokokende nanu kopesa bambote na balanzi na biso nyonso toke kopesa mbote na bakimbangiste nyonso ya mokili mobimba tobosani te basympathisant tobosani te chaîne na biso ya monene oyo ekopanza basango ya papa Simon Kimbangu na mokili mobimba Ratelki radio télévision kimbangiste mbote o mabota ya bana ya papa Simon Kimbangu tobosani te chaîne na biso ya monene ya Congo Kimbangu tozali komona papa Jansi Makesa pe na équipe mobimba mbote o mabota mabino pe ba chaîne nyonso oyo ezali kotatola pe kopanza sanga papa Simon Kimbangu na mokili mobimba kimia na bango basantu ezala o mabota mabiso ya solo témoignage na biso ya mokolo lelo ezali na tina ya biso ba mama témoignage ya lelo ezali na tina na biso basi na tina na biso ba mama nakanisi tosito yoka tosito landa ebele na témoignage oyo ngana za kolinga koloba lelo tosito yoka ebele pe tosito landa ebele kasi tata nzambe akolobaka mutu ata akomi mukolo akolembaka na mateya te mateya ekosilaka te mateya ekosilaka te yango ntango nyonso
batei bakote ya biso yango tango nyonso tokote ya maka pona koluka mbongwana na kati na biso pona koluka kobongwana koyeba tata nzambe na bosolo kotambola na ndenge tata nzambe alingi yango wana toye lisusu kopesa témoignage ya lelo po tobakisa na oyo tosila koyoka kala e ba oyo bazana na badute ba oyo bazana na tembe ba oyo bakolobaka eza na ngolo kuta babakisa pe lisusu lelo bayoka yango po balanda ndenge tata nzambe azali kolingela totambola na ndenge tata nzambe ekolo Yesu tata molimo mosantu azali kosenga ya solo témoignage na biso ya lelo ezali na tina ya biso ba mama baye tokotiaka ba mesh ba mama oyo ti lelo bazali kolata na no pantalon basi oyo ti lelo bazali nanu kolata ba jupe ya mikuse kotika ba kwise libanda kotika nzoto libanda kolata ba kilote kotika panzi polele kolata ba sengle ba mama oyo ti lelo bazali nanu kotia ba maquillage ba rouge à lèvres ba mama oyo bazali kotia nano ba cils na bilongi na bango na ba misu na bango ba manzaka ba vernis nyonso wana témoignage ya lelo ezali pona likambo wana tokokende koyeba biloko oyo biso totiaka wana na nzoto numéro nini ezali na numéro biloko wana ezali na numéro tango totiaka biloko wana numéro nini nde ezalaka na front na biso témoignage ya lelo ezali pona biso basi biso ba mama tango tokolataka ba pantalon tozali kolata ba kilote ba jupe ya mikuse kolakisa mipende nyonso libanda tango tozali kotika mitu polele tozali kotia ba meshe tozali kotia ba plante ba perike tozali kotia makambo nyonso tozali kotia oyo tata nzambe apekisi ba cils ba maquillage ba tatouage ba pantalon ezali na numéro ezalaka na numéro tango lati eloko wana et numéro wana ekoya ko s'afficher na fond na yo ozali na elembo ya satana na tango wana papa Simon Kimbangu soki tozali koloba tango nyonso tozali kozongela papa Simon Kimbangu ye wana nzambe molimo mosantu ye wana nzambe molimo mosantu lelo oyo na papa Simon Kimbangu nkiangani réincarnation na ye nzambe molimo mosantu soki tozali koloba yango tango nyonso ezali na tina ezali pona koya koloba kaka po bato bayoka te ezali po na kifanatisme te ezali po biso tozali bakimbangiste te pamba te batu ya libanda pe bazali koloba papa Simon Kimbangu azali molimo mosantu oyo bango basila komona ye oyo ye ya komona na kana bango basila kotatola yango tozali koloba yango po ezali ndenge wana pamba te molimo mosantu ye ya koyebaka makambo mazali koya molimo mosantu ye ya komonaka makambo oyo ezali liboso ezali ya kobombana ye ya monaka yango e aye kolakisa yango na mokili makambo oyo bato bayebi te papa Simon Kimbangu kiangani ye nzambe molimo mosantu oyo amonaka makambo ezali ya kobombana ye aye ko révéler na biso biloko oyo biso ba mama tolataka ezali na numéro moko oyo ezalaka na front na biso yango ye nzambe apekisaka biso yango kasi toyokaka te kino lelo ba mama
kimbangiste tozali kolata pantalon kino lelo. Kino lelo biso ba jeune kimbangiste tozali kolata kaka pantalon. Tozali kolata ba jupe mikuse. Tozali kolata ndenge moko na bapagano. Kino lelo mama kimbangiste mwana ya mama mwilu kia wanga nzitani pantalon na nzoto. Soki ekomi tango ya ete tozangi likamba koloba. Soki ekomi tango ya hiver tolobi malili. Ezala batu oyo bazali na Afrique bango pe bakoti na kati na pantalon ba jeune fille na kati ya pantalon. Biso ba mama oyo tozwami na poto pantalon na nzoto. Toyeba numero oyo biso tozalaka na yango. O papa zoyoka ngai te. O likambo na nga papa ayokaka te. O libondeli na ngai ekomaka te. Nazwaka réponse na makambo na ngai te. Libondeli na yo ekomaka te. Po na nini? Po na elateli na yo. Bato mususu balobaka nzambe atalaka molato te, atalaka motema. Nzambe po akoma na motema na yo, aya kotala motema na yo, mobimba na yo, molato na yo. Nde tata nzambe atalaka yango liboso. Pamba te nzoto na yo ezali evandelo na bango banzambe basantu. Akoya nde kotala nzoto na yo ezali evandelo na bango. Avant que motema na yo ezala malamu, motema na yo ezala esika oyo tata nzambe akoki koya kovanda ndaku na ye, nzoto na yo nde liboso bongisa yango na ndenge ya bonzambe, tata nzambe akosepela koya kovanda na kati ya nzoto wana, nde motema na yo ekozala ya malamu. Yango wana bango banzambe basantu bazali kopekisaka biso molato wana, pamba te ezali na numero moko, numero ya satana, o ezali ya kobombana, o ezali ya kobombama. Yango wana ye molimo mosantu oyo ayebi makambo oyo amonaka lelo aye kolakisa mabomba mi wana numero wana batu bayebi numero wana oyo tokoloba yango lelo numero wana batu bayebi yango ezali batu oyo bazalaka na monde de ténèbres. Batu bayebi numero wana batu bayebi bazali mais batu oyo bayebi yango pamba te bango basalelaka yango ezali numero oyo ya batu oyo bazali na misala ya molili nde bayebi numero wana po bango basalelaka yango. Kasi soki oyebi numero wana te, soki oyebi numero wana te, yo ozalaka kuna te, ozali na misala ya molili te, yo ozali na makambo wana te, okoyeba numero wana te. Kasi papa Simoki Mbangu mokundoli ya mabe mabomba na molili ye akobimisaka yango na polele ye wana aye kolakisa biso bana na ye numero wana ete bana na ngai soki nga na kopekisaka bino makambo oyo ezali na tina tala numero oyo kozalaka na bilongi na bino tango bokotiaka biloko wana yango oyo na tango wana ata obondeli tokoyokaka libondeli na bino te, tokoyoka libondeli na yo te. Pamba te mokolo numero wana de satana tango yo zali kobondela nde mokolo numero wana ndenge numero wana ezali deja na elongi na yo na front na yo, mokolo numero wana nde azali koyamba mabondeli na yo. Totali avant tokota na témoignage na biso tokopesa ba verset biblique tozwaka temps ya kotanga yango na bandako, tokopesa ba verset biblique oyo tokokende kotala ndenge nzambe alobi biso bana na ye tozalila. Ezali na tina papa azali kopekisa biso basi biso ba mama totiaka ba biloko wana. Bozwa ba verset biblique oyo bokotanga yango na bandako. Tofungola ba Bible na biso tokokende kotanga na Romains chapitre 12 deuxième verset. Kuna Romains azali koyebisa biso na mokanda na biso ya baloma ezali koyebisa biso bozala te lokola batu ya mokili, bosala te lokola makambo ya sika, botambola lokola nzambe azali kolinga ndenge nzambe azali kosenga epai na bino, kasi botambola te lokola mokili ezali kotambola. Totali biso ba mama totambola
totambola te na ndenge mokili ezali kotambola na ndenge mokili ezali kolingela lelo oyo balobi modernisation pantalon eye kilote eye singlet eye jupe mokuse eye manzaka sul na miso batatouage na nzoto bameshe na nzoto nyonso wana ezali nini makambo ya sika ezali makambo ya sika yango na Romains chapitre 12 deuxième verset ezali koyebisa biso botambola te na ndenge mokili ezali kolingela totali tata nzambe alobi te ke moto azala sali te biso tokanisaka soki otie bameshe biso tokokanisaka soki otie bameshe otie basile barouge à lèvre jupe mkuse pantalon nzoto libanda nde okomi na beauté moko ya makasi eza bongo te okoki kolata bilamba na yo malamu opakoli mafuta na yo malamu olati bilamba na yo kitoko okobima kaka propre pe okobima kitoko yango wana Rome ezali koyebisa biso totambola na ndenge ya lelo te na ndenge mokili ezali kosenga te kasi totambola kolanda na mibeko ya tata nzambe toke lisusu na Deutéronome chapitre 22 5e verset kuna ezali koyebisa biso boye mwasi akoki kolata bilamba ya mibali te mama mwana mwasi okoki kolata bilamba ya mwana mobali te bilamba ya mwana mobali ezali nini bilamba ya mwana mobali ezali pantalon ezali kilote okoki kolata yango te mwasi azali na bilamba na ye mobali pe azali na bilamba na ye mwasi akoki kolata bilamba ya mobali te mobali pe akoki kolata bilamba ya mwasi te kasi lelo tozali komona nini pamba te tokomi na makambo ya sika tozali komona nini basi bakomi kolata bilamba ya mibali mibali bakomi kolata bilamba ya basi basi balingi bakoma mibali mibali balingi babongwana basi totali tata nzambe azali kopekisa biso yango Deutéronome eyebisi biso yango totika kolata bilamba ya mibali ezali kosilisa nguya na biso ezali kobengana banzambe na banzoto na biso toke lisusu na 1 Timothée chapitre 2 9e verset kuna ezali koyebisa biso Timothée azali koyebisa biso mwasi nyonso ebongi alata bilamba oyo ekita bilamba oyo ebombi nzoto na ye soko olati jupe na yo ezala molai ekita na se ebomba nzoto na yo yango wana nzambe azali kosengela bilamba oyo ekozipa nzoto na yo oyo ezali ya kokita kasi lelo ekomi mutu nyonso mipende libanda bakwise libanda bamona beauté na ye bamona couleur na ye mukanda matata nzambe ezali kopekisa pe ezali koteya biso ba mama tokokende lisusu kotanga na 1 Pierre chapitre 3 verset 3 tina 4e verset ezali koyebisa biso ba beauté na biso kitoko na biso ya nzoto ezala kaka ya libanda te ezala kaka ya libanda te na tie mèche na lati jupe mukuse na lati bilamba trop serré na tie ba tatouage ba maquillage ba cils ba vernis ezala kaka beauté ya libanda te kasi ezala kitoko ya motema ezala kaka kitoko ya libanda te ya nzoto te kasi kitoko wana beauté wana ezala oyo ezali na kati ya mitema na biso oyo tata nzambe akosepela na biso totambola na ndenge tata nzambe alingi tata nzambe alobi kitoko na biso ezala na kati ya mitema ya libanda te kasi ya mitema na biso
toke kosukisa na mukanda na biso ya proverbe, mukanda na biso ya masese. Na masese zali koyebisa biso mwasi ya valeur, mwasi ya lokumu, mwasi ya valeur. Ezali mwasi oyo nzambe ya kosepelaka na ye. Ezali mwasi oyo akotambolaka na ndenge tata nzambe akolingelaka. Ye wana une femme de valeur. Ye wana mwasi oyo azali na valeur na miso ya tata nzambe. Ezali ba mèche te, ezali ba perruque te, ezali ba rouge à lèvres te, ezali ba maquillage te, ba tatouage te, ba cils te, ezali ba manzaka ya kotia te, ezali ba jupe ya mukuse te, ezali couleur na yo te, ezali ndenge tata nzambe akosepela na yo, ezali ezaleli na yo liboso ya tata nzambe, ezali motema na yo, ezali nzoto na yo esika nini yo bomba yango po banzambe bavandaka na kati. Mwasi ya lokumu, mwasi ya valeur ye wana. Kasi lelo na ndenge na biso tolobi mwasi ya valeur, nde azali mwasi oyo azali kosomba ba mèche cher, atiaka ba mèche ya cher, ba plante ya cher, ba perruque ya cher. Mwasi oyo alataka bilamba ya cher, mwasi oyo atie ba tatouage na nzoto, alatisaka nzoto na ye libanda, alati jupe ya mokuse, alati sapatu ya talon ya likolo. Ye wana une femme de valeur. Nzoka nde Biblia ezali koyebisa biso mwasi ya valeur, mwasi oyo azali ya lokumu, ezali mwasi oyo azali kotambola na ndenge tata nzambe alingi. Ye wana une femme de valeur. Yango wana mukanda topesi yango biso ba mama tozwaka temps ya kotanga yango. Malamu tobengama mwasi na bonzambe. Totambola na ndenge mama Mwilu Kiawanga atambolaki. Mama Mwilu Kiawanga ye wana mwasi ya lokumu, mwasi ya valeur po atiaki bonzambe na kati na ye. Azalaki mwasi na bonzambe. Yango biso totambola ndenge ye mama atambolaki po tobengama pe basi na bonzambe. Ya solo tokoti na témoignage na biso. Témoignage na biso o nazali koloba ezali ya lelo te. Témoignage oyo ezali tango nazalaki na Kisangani. Tango nazalaki na Kisangani nde na monaka likambo oyo na kati ya vision. Papa Simoki Mbangu Nkiangani ayaki kolakisa ngai likambo oyo. Ya solo tokozonga mwasi mamoke po boye batina ya likambo. Na ndaku na biso ba parents bazalaki kolinga te totia mèche. Bazalaki kolinga eloko wana te. Pe tozalaki kotia te. Tango nga na ye kobala na kena libala, mobai na ngai azalaki kimbangiste te, azali kimbangiste te. Komona pe ndenge baninga baza kotia, ndenge baninga baza kotia ba mèche, ba plante, ba perruque, e badi kopesa nga posa wana. E ngai pe na bandaki kotia ba mèche. Ngai mutu naza koloba lelo oyo nakomi kote ya likambo oyo, nazali kopesa témoignage ya ngai moko. Tango nakomonaka batu oyo bazali kotia ba mèche, ba plante, nazali komona bango esika bazali. Po ete ngai nazalaki esika wana. Kasi Nzambe alongoli ngai na esika wana. Ezali facile te kolonga na esika wana. Na longo na esika wana. Papa Simoki Mbangu tianga na pesi ngai makasi. Pamba te ngai na senga ki na Papa Simoki Mbangu. Na lobi papa na nga moko na kokoka te. Na lobi papa na nga moko na kokoka te. Nazobunda po na longa me naza kolonga te na nga moko na kolonga te. Na sengi bino ba santu boya kosunga ngai. Na bandaki kosala ba sacrifice na ngai. Nazo sala ba sacrifice na ngai ya kolia te komela te pona tina ya kotika mèche, kotika ba plante. Na salelaka yango sacrifice.
nazo lele pa na papa Simon Kimbangu nga na lobi papa longola nga posa ya makambu oyo nga moko nazo kokate ata na zui décision ke na kotia sous mèche te na kotia sous plante te okomona kaka après 2 mois 3 mois 4 mois na tie lisusu papa yo moko ya kolongola posa ya likambo na kati na ngai lokola na lelaka lokola na sengaka ngo na bosolo na salelaka yango mabondeli na kotelaka yango mabondeli papa Simon Kimbangu alongola nga posa ya likambo wana ndenge na kozala boyi ata na moni mutu aleki na meshe ya ndenge nini etutaka nga motema te na mona kaka ke mutu wana azali na numero moko na elongi na ye azali kotambola na yango ba papa balongola nga posa ya likambo wana nga na bandi kotia meshe kotia plante mais tango nyonso nazali kotia meshe nazali kotia plante sirène nazali koya kobundisa bangai soki na tie meshe lokola lelo bakangi nga lokola lelo et comme à 3e jour te sirène ayi kobundisa ngai nakolota na kati ya ndoto namoni mwasi moko abimeli ngai sirène ye alati akangi meshe ya molai kokita ti awa na loketo ya molai makasi tango namonaka ba jeune fille ba mama bazali koleka na nzela balati namonaka kaka likambo nga namonaki baekarnaka penza sirène mobimba nde na tango wana ye azali kobundisa ngai aza koyelaka ngai ye akolata sikoyo ya molai makasi penza kuna na se akolata sapatu ya talon ya molai jupe ya mukuse tia wana mipende manzaka na elokola manzaka ya nkoi manzaka obino bozoko tia oyo mokolo nango azali ya ye ezali timula iboye basile na ye mola tia boye akobimela ngai azolobela ngai eloko ezali ya bino te eloko ezali ya yo te zongisa eloko na biso zongisa eloko na biso pona yo ezali kotia yango ezali eloko na yo te zongisa yango azoya penza azali koya pona kobundisa ngai nakosituka na ndoto nga na bi ndoto ndenge nini oyo tango wana kobange kosala ngai nafungoli meshi wana ekoleka lisusu 1 mois 2 mois 3 mois posa wana ekoteli nga lisusu nakangi lisusu etango nyonso azali kokanga mwasi wana pe azali kolemba te azali koya kaka koreklame eloko na ye epa na ngai azoya koyebisa ngai ezali eloko na yo te bimisa yango pesa eloko na biso nga na ye koloba bon lokola nakangaka meshe ezovanda na mutu na ngai yango wana tango mosusu ayaka kosenga yango ndenge nalalaka nango nalambukaka na yango sikoyo nakokanga susu meshe te na bando tiaka baperike nakosomba kaka baperike na che soki na ngina bima na che soki na zongi na bimisi na chango pembeni wana na kozolala nango te akozobungisa nga lisusu te tango nga na changer ndenge wana na tiki kokanga ma mesh na bandi kosomba sikoyo ba perike soki na che perike na bimi na zongi na zui perike wana na bimisi yango na mutu na chango pembeni e mukolo mosusu na ye komona lisusu mwasi wana azoya koyebisa ngai oyo ezali molato na biso oyo ezali eloko na biso pona ni ozali kotia yango longola yango na tie mesh aye kosenga na lobi na changer na mesh na bandi kotia perike aye kosenga nga na lobi lokola eza ndenge wana na banda siko kokanga singa ya bana braza toyebi singa ya bana braza oyo bakangaka yango na mitu nakoma kokanga yango na moni pe lisusu mwasi wana abimeli ngai alobi yo zokoyoka te tozokoyebisa yo oyo eza biloko na yo te oyo eza biloko na biso eza biloko na bino te longola yango zongisa biloko na biso naye kozwa nano décision nga nalobi te nakotia lisusu biloko oyo te nakotia lisusu te eleki penza eleki basanza penza eleki eye kokoma na 2009 tokomi na 2009 na bosa na kadati wana te ezalaka le 24 décembre 2009 ezalaka fête ya bana jeteki
le 24 décembre, fête na biso ya bana jeteki. Et le 22 décembre, nga nakangi meshe. Nakangi lisusu meshe kaka. Nalobi nakanga meshe nanga po na fête nango le 1er janvier. Bakangi nga meshe. Et comme il est 24 décembre, nga nake na église na sayo, makam naza koloba na kisangani na sayo. Na komi na porte. Pamate batu bayebi sayo ya kisangani te. Ezali clôturé. Sayo mobimba ezali clôturé. Na komi wana na porte na portail ya sayo pona kokota na kati ya concession na biso na ndako ya Nzambe. Ba surveiller mibale batelemaki wana. Ba papa surveiller mibale batelemi. Bazali ko contrôler ba mama nyonso. Wana na 2009 na Kisangani le 24 décembre toye na ndako ya Nzambe nga naza na meshe na mutu na nga na kangi le 22 na kangaki le 22. Na komi na porte. Papa surveillant wana alobeli nga bi mama mutu na yo vimbi boye ndenge nini nini eza na kati. Na yebise nga na bi papa na tie mesh na bomba kite na yebise ke mesh eza na kati. Ayebisi nga alobi mama okokota te. Okokota te kende kofungola mesh na yo po okota. Nga na lobi papa kokende kofungola mesh oyo ekozwa nga temps. Ekozwa nga ngonga. Na kota na bondela e na sima na pokwa na kofungola. Papa surveillant wana yebisi ngai mama soko fungoli meshe na yo te okokota te. Kende kofungola meshe na yo nde okoya kokota na kati ya ndako ya Nzambe. Nga na telemi kaka na bantu kobondela bango. Nga na bi papa tika nga na kota. Tika nga na kota. Tango na kozonga na pokwa na kofungola. Papa surveillant wana aboyi alobi okokota te mama. E ba mama misusu pe bazalaki wana bazalaki na ba vernis. Papa wana azali kopesa bango dissolvant, azali kopesa bango gilette, bazali kolongola ba vernis. Ba oyo baboyaki kolongola bakota kite. Nazali kolobelo ko wana lelo oyo na Kisangani na portail pona kokota na kati ya centre. Ba surveillant ba telemisi ba mama. E ngai moyena kote ezalaki te po ngai nazalaki na meshe na mutu. Na zongi baboyinga na kota. Mais c'est déjà ebandi église ebandi. Nga sikoyo na zongi. Kozonga na nga na lobi nga na zonga leo na ndako na obondela te. Na kozonga te. Na kiti na se bato bavani na Kisangani bazoko comprendre ndenge nazoloba. Na kiti ezalwa nazo zonga kote ya Makiso. Nazo zonga lokola na ville. Na komi kuna na se place moko ezawa na boye quelques béton et bima ezalaki mwana se par rapport na kuna esika bato bakotelaka. Nga sikoyo na sauté place wana na mati loko ezaki pena molai mingi te na koti na kati ya concession na biso. Na mati na ye na koti église na bondeli mokolo wana. Pokwa ekoki tozongi. E komi na butu tango ya kolala na ye komona makambu oyo nga nasalaki yango na moi. Na ye komona makambu oyo elekaki na moi. Na moni sikoyo na komi wana liboso ya portail ya sayo. Wana na kati ya ndoto sikoyo. Na komi wana na portail na biso ya sayo. Tango nga na ye po na kota mbala moko na moni troubion molai tikuna na tikala komona modela troubion wana te ngai. Na moni troubion molai tikuna na latika kandenge la lataki mokolo wana pena ba meshe na nga na mutuka kandenge wana. Siko tanga na moni troubion wana ezali ko bima libande ezali ko ya kolanda ngai nga na bandi ko kima na kati ya sayo. Na bandi ko kima papa Simo Kimbangu na zonga na komba papa Simo Kimbangu. Troubion wana ezokolanda ngai ezolanda ngai. Kasi na kati ya troubion wana mopepe wana ndenge tobenga yango Cain na kati kuna nde na moni numero ezali ko tambola numero ezali ko bina numero yango nini
numéro na monaki na kati ya troubion wana nde ezalaki numéro ya 777. Numéro nga na monaki na kati ya troubion ezali kobina bina na kati, ezali kobina na bina na kati, ezali kolanda ngai, esi emeli bato, ezali kolanda nga pe po emela ngai. Ava ekoma epa na ngai, ekutani na mwana mobali moko azalaki liboso na ngai, emeli ye, elimwisi ye, ebandi kolandana na ngai, nga na bandi kokima, papa simo kotika ngai te, papa simo kotika ngai te, troubion wana ezolanda nga kaka, ezolanda nga, na numéro wana ezokobina bina na kati, ezobina bina na kati, numéro ya 777. Et tango komi kapebe na ngabo mbala moko na situki. Tango na situki mbala moko na kweyaki na mabele, nata la montre boye 3h du matin. Na kwey na mabele, na lelaki lokola matanga. Na leli na lobi papa simo kimbangu na yoka kate. Ngai na yoka kate papa. Na yoka kate limbisa ngai leloyo. Limbisa ngai na tubeli na sali tubela na ngawana na lele pa na papa nde na tango wana nde ngai na bandaki mabondeli na nga ba sacrifice na nga ke ba papa ba longola nga posa ya ba mèche pe ba plante ba perike na butu wana kaka na fongola suki wana ekomi na tongo na zwi yango na ke na bwaki yango na poubelle nde mokolo wana ngai na tia kandai nde mokolo wana depuis 2009 nde ngai na tia kandai ete ngai kitambale koki kobima na mutu na ngai lisusu te kitambale koki kobima na mutu na ngai te mokolo wana na lokola na lelaka epa ya bapapa na kotelaka yango ba sacrifice na kotelaka yango mabondeli ya kozanga kolia pe komela na tina ya likambo ke papa molimo mosatu abimisa ngai posa ya ba mèche ba plante ba perike abimisa ngai yango po tango nyonso na kotiaka yango mutu ezali polele e bapapa bayokaki na ndenge ngai nasengaki na bosolo pe na lelaki na bosolo bapapa balongolanga posa wana balongola ngai posa wana lelo oyo mutu na ngai kotika la lisusu polele te ata nazali kolala ata nazali kolamuka ata nazali na ndaku ata nazali wapi ata esika nini kitambala ezangaka na mutu na ngai te pamba te bapapa balongola nga posa ya likambo wana yango biso bamama toyeba numéro wana ezalaka na bilongi na biso. Et numéro wana nga na yeba kitina na yango te. Na mona ki na nga numéro ya 777 ne na yeba kitina na yango te. Tango nga na ye na poto nde na ye koyeba tina ya numéro wana. Na ye koyeba tina ya numéro wana. Biso batu tozali na ba ville. Totala na ba ville na biso. Ba panneau publicitaire oyo bako afficha kango na ba ville bako tia kango na ba ville ba panneau publicitaire ya casino soki totali yango malamu tokomona kana se wana bakomi 777 totala eloko oyo nazali kosenga na panneau publicitaire ya casino e kozalaka pe na ba panneau publicitaire mosusu. Mais oya casino ezangaka te bakomi wana 777 numéro ya mabe numéro wana numéro 777 nde ezali numéro ya sika oyo eye ko remplacer 666 mokilese yeba déjà 666 et na kata Biblia bakoma numéro 666 mais Satan lokola ya kozalaka moto ya kobomba na akolingaka ba yeba misala na yete kasi papa Simo Kimbangu akendeke kokundola misala na ye na molili pona kobimisa yango na polele bato ba yeba yango 777
Simo Kimbangu ye wana mokundoli ya makambo oyo mabomba mana molili yango to benga ka ye molimo Monsanto pamba te ya yeba ka makambo ezali ya kobomba oyo mokile yebi te ya kokundola ka pa bimisi yango libanda e batu oyo basale la ka numero wana ndenge to lobaki batu ebele bakoti na misele ya molili bazali na numero wana numéro ya 777 bazali na numéro wana bazali ko salela yango bazali ko lata yango na bilamba bazali ko tia yango na masanga bazali ko tia yango liboso ya bandaku na bango na ba société na ba entreprise ba tia yango liboso ya ba entreprise na bango na ba portail ya ba clôture na bango ezali kasi ngai ndenge na sina mona ka numéro wana wana poto nde na yeko comprendre numéro wana kuna na yebaka yango te soki ezali numéro nini mais na yebaki ke ezali numéro ya mabe pamba te ezalaki numéro ezali komela bato e yaki pepe o emela ngai pamba te nazalaki na elembo na bango nazalaki na eloko na bango na tiaki yango na mutu na ngai oyo papa Simo Kimbangu akopekisaka yango nde na tangu wana ngai nayaki koyeba ke numéro ezali numéro ya mabe et numéro wana ezali na ba voiture auto kutambola kana yango numéro ya 777 ezali na ba voiture ezali na biloko ebele to kosomba kana ba magasin ezali na yango tozali kosomba biloko o ezali na numéro ya 666 mais ezali codé na 777 papa Simo Kimbangu révélateur ye wana mokundoli et tango wana nde naki koyeba numéro yo totali yango wana Nzambe akopekisa likambo pamba te soki Nzambe azali kopekisa likambo ezali na tina Nzambe akolobaka Nzambe akopekisaka likambo oyo ye amoni ke ezali ya mabe yango akopekisaka biso bana na ye soki ozali na likambo wana soki ozali na ba numéro wana na nzoto na yo ekozala matata po Nzambe ayoka libondeli na yo ekozala matata mais tango yo ozali moponami tango nyonso bakozala kotungisa yo ndenge sirene wana azalaki kotungisa ngai pamba te tango ngai nazali kobondela nazali kotungisa ye nazali kotungisa bango tango yo ozali kobondela ozali kotungisa bango e okamati eloko na bango otie su na nzoto na yo yango bango baza koya na kanda yo kotungisa biso na mabondeli kasi ndenge nini otie su eloko na biso zongisa eloko na biso zongisa eloko na biso pamba te yo ozali mutu na biso te yango papa azali kopekisa biso totika likambo wana totika molato wana tolongola yango pamba te numéro wana ekozalaka na banzoto na biso tango ozali na meshe na mutu okokoka kobondela te
okoka kosala sacrifice te tango nyonso ezali kaka miroir na maboko kotala mutu kotala elongi tango nyonso moyen otia makambo ya tata nzambe na mutu na yo ezali te biso bamama totali Satan azali mutu ya kobomba na se kobomba ma Satan abombami na kati ya banimero yango wana tolanda ndenge tata nzambe azali kote ya biso o azali kopekisa biso ezali pona bolamu na biso ezali pona bolamu na biso totali pamba te nzambe akolingelaka biso kaka bolamu soki azali kote ya biso azali kolakisa biso azali kopekisa biso ezali kaka pona bolamu na biso soki papa fumwalongo tango nyonso ozaki koloba yo mama ata ozali na kati ya ndako kotika kitambala te ata olali kotika kitambala te esika nyonso kotambola yo mama ndumba zala na kitambala na yo na mutu esika nyonso kotambola yo mama kimbangiste zala na kitambala na yo na mutu ezali na tina kitambala ekobombaka bilembo na biso yango papa Simon Kimbangu azali kozongela lelo se kozongela biso ba mama ebele tokolataka kitambala kaka soki toye na ndako ya Nzambe soki toke na soirée soki toke na beko nde tolati kitambala me na bandako na biso tokamati kitambala totie yango pembeni tango tozali kobima tokamati kitambala totie yango pembeni soki ba papa bazali koloba totiaka tango nyonso kitambala na mitu na biso ezali na tina pe likambo wana nga na ye komona yango po tango ngai na tie ndai ete ngai na kote susu eloko wana te kitambala ekomema na mutu na ngai te bamakambo mosusu oyo ezalaki kotia barrière ekatanaki pe namonaki ete papa Simon Kimbangu Nkiangani akomi koyoka mabondeli na ngai a 100%. Tango ngai na tiendai na lobi ba papa bolongola nga posa eloko wana pe ba papa balongola kinga posa ya likambo wana kaka kitambala ndezalaki na mutu na ngai pe na mona ki soki na bondeli nazali kozwa réponse ya likambo nga nazali kobondela libondeli na nga ezalaki kokende mbala moko soki na bondeli soki na sali sacrifice mbala moko nazali kozwa réponse ba papa bazali kopesa ngai makambo oyo mazali koya ba papa bazali kolakisa ngai yango mutu na ngai efungwamaki ba mama kimbangiste ba mitu na biso ezali na makambo ba mitu na biso ezali na makambo yango ba papa bakolobaka tozipaka mitu na biso po makambo eza na mitu wana bango bakosalelaka mitu wana bakoyaka kokotisa makambo na mitu wana kasi soki mutu na yo ezali mutu okozalaka ntango nyonso polele ata batie eloko moni kaka ekobima batie eloko ekobima mutu na yo ekokoka kokanga makambo te yango ba papa bakolobaka tozipaka mitu na biso mutu na ngai ekomaka polele ndenge balobaka polele ezali secret nazali koloba yango lelo tango ngai nakangani na kitambala na mutu ezala kolala na lalaka na yango kolamuka na lamukaka na yango kotambola na tambola bisika nyonso na tambola kana kitambala na ngai na tambola kana kitambala na ngai ba maquillage na tiaka te ba papa bayaki kofungola moto na ngai soki analali soki esepelisi bango mokolo wana bakolakisa nga makambo bakolakisa nga makambo oyo ezali koya makambo oyo ezali kolinga kosalima makambo oyo ezali koya na mokili makambo oyo ezali koya na libota makambo oyo ezali koya epai na ngai moko okomona bapapa bayi kolakisa nga makambo makambo wana ekokokisama makambo wana ekosalima bongo mususu ezali po na ngai moko mususu na kolobaka yango secret ezali na mutu na biso secret ezali na mutu na biso mama kimbangiste oyo nyonso akangi kitambala na mutu na ye atikaka yango te soki azali na ndoki te jeune fille kimbangiste nyonso oyo atikaka kitambala na mutu na ye te oyo
azipaka mutu na ye ntango nyonso soki azali na kindoki te soki azali na bikobo te soki azali komeka kobunda kotambola ndenge banzambe balingi mutu wana bapapa basalelaka yango bapapa basalelaka mutu wana yango makambo banzambe bazali koyebisa biso totosa yango tosalela ezali mpona bolamu na biso ezali mpona bolamu na biso pamba te ngai moko namoni yango ntango nazalaki kotia bameshe na ntango ngai natiki kotia bameshe différence ezali makasi différence ezali makasi tokolobaka likambo yango te mpona koya komikumisa tokolobaka mpona kolakisa bonzambe ya banzambe na biso mpe kolakisa makambo oyo bango bazali kopekisa biso totika yango pamba te ezali kaka mpona bolamu na biso kaka mpona bolamu na biso banzambe bazali kaka bolingo bayaki mpo na kobikisa biso mpo na kosalisa biso totali e bana na biso tomesanisa bango na bakitambala na mitu na bango po bakola na elembo wana bana na biso ya basi tolatisaka bango malamu totiaka bango kitambala na mutu po bakola na elembo wana elembo ya bonzambe ekola na likambo wana bakola na elembo wana pamba te tango tozali kotia bameshe na mitu na biso tozali kobebisa bilembo na biso tozali kobebisa bilembo na biso mama oyo jeune fille oyo akotiaka bameshe na mutu na ye akotiaka bamakiage basile barouge à lèvres kolata mabe mama wana soki batu ya mabe bandoki bamagicien balingi baboma ye balingi basakrifie ye mbala moko bakozwa ye po protection na ye kitambala ezali protection na yo kitambala ezali kobomba yo na tango wana ozali polele ozali vide batu ya mabe bakozwa yo facilement obstacle moko te kozala epa na bango soki bazwi yo kaka boye ata photo na yo bazwi kaka boye pe bazwi yo mbala moko kasi soki ozali na kitambala na mutu na yo ozali mwasi oyo obombaka mutu na yo ozali mwasi oyo okotiaka babitiatia te po bazwa yo kozala matata mingi po bakomona elembo ya papa Simon Kimbangu na front na yo bakokoka kozwa yo te bakomona mutu na yo ezali kopela moto kitambala ekozipaka mutu na biso pe bilongi na biso epelaka moto epai na bato ya mabe ezali basekret tata nzambe alakisi yango tango nyonso papa alobaka botika babenga bino bamama ya matambala botika baseka bino kasi bayebi tina te pamba te bayebi tina te kasi bino bana mangai bozipaka tango nyonso bamitu na bino ezali na tina soko ozali mwasi oyo ozali kokangaka tango nyonso mutu na yo okotika mutu na yo polele te ozali mwasi ya mabondeli okozala na puissance ya molimo okozala na nguya ya molimo na kati na yo pamba te bapapa bakoya kofanda na kati na yo yango wana bapapa bayebisaka biso tango nyonso tolataka kitambala totika kotiatia bitiatia soki tango nyonso yo ozali kaka na basile soko otie makiage te okomona neti obimi malamu te ozali kitoko te soko olati bilamba ya mukuse te okomona neti ozali kitoko te soko olati jipe oyo ekiti na se kuna ebombi nzoto na omobimba okomona neti olati kitoko te eza bongo te ezali nde posa ya satana kotisi na kati na mitema na biso bato
po bango basali la biso bango bavanda na kati na biso etango satana avandi na kati na biso banzambe batiki nzoto na biso bakei wana totikali vide yango wana numéro wana satana lokola azali moto ya kobomba na se kobomba naka ye ya kobomba maka totala ndenge yaki kokosa mama Eve satana ye kokosa mama Eve akanisi ezali nyoka nzoka nde satana asili kokota na kati ya nyoka satana azali moto akobomba maka se kobomba na tango azali koya kosala yo mabe tango azali koya koboma yo akoloba teke ngai wana satana akobomba ma yango satana asili kobomba na kati ya banimero yango wana tokomi na suka ya émission na biso tozala tango nyoso branché tozala toujours branché na émission ya mwasi na bonzambe et numéro ya 777 oyo papa Simoki mbangu mokundoli ya mabe mabomba na molili o akobimisaka satana na polele na poasa misala na yazali kobimisa na polele aye kolakisa biso likambo wana et numéro ya 777 wana yango wana eye kobomba mana Romain 13 ezali émission na biso oyo ekolanda émission na biso oyo ezali koya tokolobela Romain 13 numéro ya 777 oyo ezali 666 yango wana eye kobombama na Romain 13 Romain 13 oyo ezali na kati ya Biblia Romain 13 777 ebombami na kati ya Romain 13 yango nde tokolobela na émission na biso oyo ezali koya liboso tokopanza yango moke ndenge nini 777 eke kobombama na Romain 13 ndenge nini 666 ye wana 777 eke kobombama na Romain 13 satana bombami na kati ya banimero Romain 13 ndenge bakomela biso apôtre Paul akomela biso Romain 13 elobi nini toute autorité vient de Dieu bokonzi nyonso eutaka na tata nzambe ezali bongo bokonzi nyonso eutaka na tata nzambe soki kasi bokonzi nyonso eutaka na tata nzambe pona nini batu oyo bazwi bokonzi wana bazali kolakisa misala ya satana pona nini bakonzi wana bazali kosala misala ya satana pamba te satana abombami na kati ya Romain 13 tata nzambe akoki kobongwa na satana ta mokolo moko te e satana akoki pe kobongwa na tata nzambe te akoki kobongwa na tata nzambe te satana akoki koincarne tata nzambe ata mokolo moko te tata nzambe akoki pe koincarne satana ata mokolo moko te kasi Romain 13 elobeli biso bokonzi nyonso eutaka na tata nzambe soki ezalaka ke bakonzi nyonso tozali na bango ezala bakonzi ya mangomba ezala bakonzi ya gouvernement soki ezalaka ke Romain 13 solo tata nzambe nazali kopesa bango bokonzi wana kasi nde bazali kobimisa misala ya satana te na kati na bango kasi lokola bokonzi na bango ezali bokonzi oyo satana nde apesaka bango yango kasi bango bazali kobomba na kaka na Romain 13 toute autorité vient de Dieu kasi nde misala na bango en réalité misala na bango ezali misala ya satana pamba te bokonzi na bango satana nde apesaka bango yango pamba te bokonzi ya satana pe ezali bokonzi ya satana ezali satana pe apesaka bato bokonzi e bokonzi ya satana wana ebombami na kati ya Romain 13 kasi couverture bango bakolobaka kaka Romain 13 tata nzambe tapesi bango bokonzi kasi na mitema na bango bayebi ke bokonzi bazali na yango ezali bokonzi ya satana satana nde apesi bango yango tokomonaka mbuma oyo bango bazali kobimisa bazali kobota ezali mbuma ya misala ya molili bizaleli na bango ezali bizaleli ya bana ya satana pamba te Romain 13 ezali ya bango te kasi numéro oyo bombami na kati ya Romain 13 777
666 oyo ebombami na kati ya Rome 13 nde ezali bango bakonzi bazali ndenge mibale bakonzi oyo tata nzambe apesi bango bokonzi bango wana Bible komeli biso na Rome 13 bokonzi ya tata nzambe oyo nzambe apesi bango bokonzi na bokonzi oyo Satan apesi bango bokonzi bango wana 777 est égal à 666 oyo bombami na kati ya Rome 13 bango wana bokonzi oyo Satan apesi bango kasi pona kozipa miso na bato balobaka kaka bokonzi na biso nzambe nde apesi biso bokonzi nyonso eutaka na tata nzambe bokonzi mosusu pe eutaka na Satana Satan apesaka pe bato mosusu bokonzi yango wana na émission oyo ezali koya tokolobela tokopanza Rome 13 po tokota na kati tokende kobimisa bokonzi oyo Satan apesaka banimero mosusu ebombami na kati ya Rome 13 tokokende koyeba tokokende komona 777 ezali kobima na kati ya Rome 13 777 ye wana 666 ebimi na kati ya Rome 13 yango tozali komona bakonzi équipe mibale na mokili ezala na kati ya lingomba ezala na kati ya libanda bakonzi ya Satana bazali ezala na kati ya lingomba ya papa Simon Kimbangu bakonzi ya Satana bazali na kati ya lingomba ya papa Simon Kimbangu bokonzi oyo Satana bakonzi oyo Satana pesi bango alatisi bango bo Satana bazali yango papa Simon Kimbangu azali koloba ekomi tango ya bokabwani moto na moto ala tata na ye pamba te bakonzi mosusu bazali bandimi mosusu bazali na bokonzi ya moi pe na bokonzi ya butu pamba te bakonzi mosusu bandimi mosusu na kati na lingomba papa Simon Kimbangu bazali na numero ya 777 yango papa azali koloba bobima bokende malembe bobima na bino bokende malembe bobima na bino botika lingomba na ngai bokende na malembe pamba te bokonzi wana ezali bokonzi oyo te papa apesi bango bokonzi na bango ezali bokonzi oyo ebombami na kati ya Rome 13 ezali bokonzi oyo euti na 777 ezali bokonzi ya 666 ezali bokonzi oyo Satana latisi bango yango kasi baye kobomba masima ya molimo mosanto baye kobomba masima ya papa Simon Kimbangu kyangani kasi papa alobi tokomi na suka moto na moto alanda tata na ye na émission ezali koya nde tokopanza Rome 13 pona kokende kobimisa bakonzi oyo Satana pesa bango bokonzi bazali na kati ya mangomba nyonso ya mokili mobimba bakonzi wana bazali bakonzi ya Satana ba representant ya Satana bazali kasi babomba misima ya Rome 13 na bokonzi oyo papa Simon Kimbangu apesi na bato pe bazali bao bazali kosalela papa Simon Kimbangu na bosolo baoyo Rome 13 ezali kolobela bango na bosolo kasi na kati ya Rome 13 nde bakonzi oyo Satana pesa bango bokonzi na bango wana bazali na mokili bazali na kati ya lingomba yango nde tokolobela bo s'abonner bo partager bo zala kaka brancher pona ko yekola pe koyoka maloba ya papa Simon Kimbangu o azali kopanza na bana na ye tosilisi émission na biso tosepeli pe tokozalaka ntango nyonso na esengo ndenge bokoyambaka biso na bandako na bino ntango nyonso tokozongisaka kaka merci na balandi na biso matondi bolingo tata nzambe nkolo Yesu pe tata molimo mosantu ezalaka ntango nyonso omabota mabiso na kombo ya tata nzambe nkolo Yesu pe tata molimo mosantu. Ekolo na bililio osonga ngai po ete nasalela yo ekolo
mokumba monene mopesa melinga nayo nde nkolo na ngai nakolonga likolo na beleli yo osunga ngai po ete nasalela yo ekolo mokumba monene mopesa melinga nayo nde nkolo na ngai nakolonga osunga ngai ekolo na ngai nangolu na yo nalonga mungu na satana osunga ngai ekolo na ngai nangolu na yo nalonga mungu na satana mokumba monene mopesa melinga nayo nde nkolo na ngai nakolonga mokumba monene mopesa melinga nayo nde nkolo na ngai nakolonga